16 août ezali mpe mokolo monene na kati ya lingomba na biso, ezali date ya transfiguration ya Papa Dialungana, Papa Fuma Mbanza. Bana ya paroisse ya Saint Ouen, bakimbangiste na banokimbangiste, tomoni video oyo etamboli na bareseau sociaux, totali bilili ya etandi, totali video ya espace oyo tozali na posa tosomba yango bien wana, to acquérir yango. Esepelisi mpe mokonzi ya bule, pamba te bilili oyo totali, mokonzi ya bule esi atala yango. Yango wana lelo toye kotalisa bino, koloba ete tobongama, tozala makasi. Dimanche ya le 16 ezali dimanche oyo babengaka yango dimanche oyo kozala fatal.